Fally Ipupa ntango aye kosenga bolukela ngai nabeta le 30 mars na Adidas, nazwi makambo ya solo, bokanga yango minute oyo naza nango to nakomi na bloke yango na motu na nga. Bayebisi ke non, il n'y a pas possibilité ke topesa salle parce que misala esi esili nango. Mais le problème ezali ke etikali kaka ba installation et la personne oyo akozwa clé ya liboso, c'est Ferre Gola. Baopesa déjà clé na ye le 19. Nakosi bino te, boyokaka basango oyo bato pakati mpo eza bato nga kati. Nakoki kodévoile, un journaliste adévoile la source na ye te, mais na bato na nga kati oyo bapesi nga bainformation oyo bayesi nga, frère, à 100, bayesi nga na à 90 %, toza sûr, tokoba kutu même à 100 %. Mais yo moko mpo kozala badoute méthodique na yo, okosala mpe barecherche oyo biso toyebi. Biso toza bana, tokolia, totala ngo ndenge otravaillaka, ndenge ozalaka, ndenge oloba bavérité na yo, na ndenge okoki kobimisa pensée. Toyebi biso mobalo na façon mo boye, totikala maboko na yo, sala yango mpo alekisa mauvaise foi na motema mabe ya Fally. Je vous dis des choses vraies. Donc Fally, mpo na ye, alingaki mpenza akotisi bapapier, makambo tu. Bajeune na bapesi nga bapreuve tout, naza nango bapapier, nakomi ese, nakomi ma makambo, nakangi yango na motu, na bloqué, bakangi nga mwa makambo. Et Fally n'a pas aimé cela. Abandi bacontact na ye na bato na ye, afandisi bamembre na ye, bato na ye, contact, atindi na balettre epai ya Jomo. Azalaka, bapesaki suna yango mpo aza mpe député boye, mais d'origine italienne, aza député na France, azalaka mpe na ye na balien bien boye. Soki beleti, soki beleti loma marke wana, asengi apesi bango ke s'il peut y avoir possibilité, bolukela ngai nabeta le 30 mars na Adidas. Nazwi makambo ya solo, bokanga yango minute oyo naza nango to nakomi na bloke yango na motu na nga. Nazokosa bino te, je vous dis les choses vraies, parce que monsieur Seleka na biso bino ke Fally nde aza bo motema esali pasi. Pourquoi? Parce que Ferre serait la première personne oyo akokota na kati ya salwa. La personne oyo akozwa clé ya liboso, c'est Ferre Gola. Baopesi déjà clé na le 19. Et puis sikoyo problème eza nini? Il serait la première personne kaka congolais akobeta na esika wana. Bao baota na 9000 te, ye Fally na motu na ye. Je vous dis des choses vraies, nakosa bino te, nayebisa bino ka vérité, nakofana te, nakosa bino. Parce que le problème maintenant, il a compris que ah, salle oyo eza salle moko pure. En fait, akotikala histoire na kati ya salle oyo, bien que c'est 9000 personnes, mais il serait la première personne et surtout congolais ya kotape plan wana. Et Fally n'a pas aimé cela. Abandi bacontact na ye na bato na ye, afandisi bamembre na ye, bato na ye, contact, atindi na balettre epai ya Jomo. Azalaka, bapesaki suna yango mpo aza mpe député boye, mais d'origine italienne, aza député na France, azalaka mpe na ye na balien bien boye. Soki beleti, soki beleti loma marke wana, asengi apesi bango ke s'il peut y avoir possibilité, bolukela ngai nabeta le 30 mars na Adidas. Nazwi makambo ya solo, bokanga yango minute oyo naza. Donc alors Fally Ipupa ntango aye kosenga, bayebisi ke non, il n'y a pas possibilité ke topesa salle parce que misala esi esili nango. Mais le problème ezali ke etikali kaka bainstalla. La famille, peuple double tout, peuple double discours, agitation na internet eza ya nini? Boza agité par rapport à quoi? Balakaki bino nini oyo basalelaki bino te? Parce que bino bolobiki papa biso aleki papa ya bango, papa biso asali tout, papouche papu boye na boye, numéro 1 de wendo jusqu'à boye, mais botondaka te. Bino bato boza na champion na kan na bino, pourquoi botondaka te? Boza bana kindoki to nene? Eza kindoki. Zoka bana moko ovanda na clotique, papa bango aza na mbongo, aza na nyonso, mais bana wana batondaka te, balolaka biloko ya bavoisin. Voisin na mama moko atalaka, asalaka na zikida ti aya na ba 19 heures, so ba 20, bandolamba ti ba 23 heures. Donc mona mama ya na pondu 23 heures. E bana na bana ya patron balulaka bana bapauvre. Eza lokola bino, bino boyebiki papa bino aza na nyonso wana, batrophée, bagrammy award, banini banini, baarena, mais bokosepela na bomengo ya papa bino te. Contentez-vous na bomengo ya papa bino. Papa bino aza na tout, trois arena dans en un mois. Eza bomengo moko boye, fo kozala nango mpe bokozala yango, bosepela chaque moment. E bino bozalaka, botondaka nde te. Mpo nini? Un peuple double tour. Ntango nayesaka bino ke on ne réveille pas les lions qui dort, bokomprena nga te. Nga azalaka contre artiste moko te. Nga naza lokola nde nini? Nga aza lokola botie nguba na sani mpo baémission na bino eza banguba, mais faut kopona nano mabanga mpo banguba na bino tu moto akolia yango na divagation te. Baémission na bino esengaka kosalela yango analyse. Basortie médiatique na bino eloko bangu bawutie na sani. Nga sikoyo nayaka mpona kopona bamabanga. Peuple double tout. Sikoyo ntango nayaka kolongola bamabanga na ngai, ekoma lokola nga na contre bino te, na contre bino te. Nga azalaka contre Fally mpe te, contre mpe musicien moko te. Nga azala mpona bamélomane, moto ayokaka musique ya bien. Donc asangisaka Fally, asangisaka Ferre, asangisaka Wata. Nga azalaka wana mpona bato wana. Bato wana kotika bango bale banguba na mabanga na kati te. Fally, c'est un artiste à féliciter na génération na bango. Nga mama de wendo ti banini na etalinga te, nayeba yango mpe te. Je parle de Fally Ipupa ya génération na bango na baFerre. Il est le seul ya koremercier, il est le seul ya koreconnaître, parce que ye moko atia carrière na ye na risque. Donc aozaka, azwaka courage mpena ya kobanda le premier. Omoni balobi atemi, babi non, il faut na jouer salo. Asignaka biloko na ye wana mpe so atie badate na ye, arespectaka badate na ye, basalaka bapromotion na ye danger. Mais seule chose, fallait bakosaisir opportunité te. Omo siko nde place makambo ebandaka problématique. Bato batanga dissertation bayebi problématique ebandaka wana, kosaisir opportunité en tant qu'un artiste. Otie date, bato bazeli date, date ekoki, bato baye, ofongoli billetterie, bato basomi billetterie, baye. Ntango bato bakokota na salle wana, bayeli nini? Bayeli Fally oyo bango bayokaka na batelevizio te, bayeli Fally oyo bango bayekaka na batelefone na bango te, na babluetooth te. Bayeli bamona Fally en live. Les autres, c'est leur première fois komona Fally. Les autres, déjà première fois komona Fally na podium, Fally azoyemba. C'est-à-dire que Fally azoka même biloko oyo bango bayokaka na matoi, atieli yango na baffle kuna, ekomi playback te. Ezaki biloko oyo ayokaka na matoi, amona nani ayembi biloko ya matoi yeyo. Ok, il est en train de le chanter textuellement ndenge ayembi yango na studio, mais différemment. Fally asezaka, ayeba kosaisir opportunité wana. Ntango oya boye, akotondisa na podium na bato bazalaka 100 playback, baplaybackiste. Aya na Kamora moto ya playback, Taira moto ya playback, Dadio moto ya playback. Omosiko place wana ayeba kosaisir. Donc bato bayaka na bango. Sikoyo ntango toye mpena mpo tosoke no, on ne rêvait pas les lions qui dort. Nayesaka bino eloko à chaque moment: botikaka Ferre nanu asama na ye. Bino bomona lokwa Ferre akidiba. Ferre azala kidiba te. Ferre aza lokwa coach. Avant affronter équipe, faut ozala fa ya équipe wana. Nani aza makasi na équipe wana? Nani azodéfendre makasi na équipe wana? Tokotia attaquant nini? Tokotia défenseur nini? C'est comme ça un bon coach. Fallait yaka ngulu ngulu. Otia no date, c'est bien sûr, tu mérites, c'est bien sûr, mais il faut saisir l'opportunité. C'est Fally ezalaka te. Siko peuple ya double to, est ce que Ferre ayesi bino ke non, asukeli wana, abandi ti? Bino nde omo problème. Bino siko bocomprendre, bino nde bolukaki baproblème, bino nde bokoki kotombokela kisi nzoko. Moto alobi tia date po ene moto aloki makambo double to. Bino bokeluka nzoko bibi vie mambo oluki omo siko biloko mambo créé. Est ce que Ferre nde moto ayesi bato asala wana keno botongelanga salle moko boye ya 9000 place na ye kojouer? Ferre akuti salle vike na vision na eza mpe afonga abeta mpe na salle moko ya sika. Nano ebandi nano na ye yango koton. Soki akutaki salle wana ezalaki 80 000 place, soki akutangi oyo ezalaki 10 000 place, soki akutangi oyo ezalaki 40 000, alingaka ajouer mpo aza na mposa ajouer na salle wana. Bakobuka te, batongela, batiela Ferre baespace. Bino boosepela abeta wana te. Et puis eza sala liboso to esuka te, aza nano badate ne eza nano. Bino mpo nini bozalaka pressé koyeba mambo ya bato? Bozalaka pressé koyeba mambo ya bato te. Est ce que oyo eza histoire ya stade de Martyr ezozongela? Ntango Ferre avandaki na ye, bino bobeti stade de Martyr olie, botika, botikaki te, bobandaka biloko bosala, bobandaka biloko bosala, boyebi suite. Ntango Ferre atelemaki na spot publicitaire na ye, bolobaki ntango asalaki stade de Martyr, nani azobosana histoire? Akorrigeaki makambo tu, amati na moi, abeti miziki. Sikoyo olie botikaka mpe bino bato boza bomengo trop arena, olie botika bosala bapromotion, moto bazobengo oza antivaleur. Tu trouves cette fierté là ya kolata kombo mabe, kosokola, komana baémission ya chaque jour, kolaka na kombo afe ata eza 9000 place? Fally abandaki na minene, asuki na ya moke. Ferre mpe abandi na oyo ya moke, azokende. Boapprécie poani abandaki na 40 000 place, aye na 12 000, asuki na 15 000. Ye mpe abandi nango na 9 000. Bino bozo oblige moto abandaka selon baproblème. Donc selon moto aza na calendrier na ye, achange calendrier mpo na bino. Toraisonnaka te, peuple double to. Yango nde ema na wait and see. Tokomi déjà pene ya terre promise. Terre promise eza Paris. Nabuka mibeko lokola Fally mpo nini? Mpo atondisaka bato ya baplayback na podium. Mais siko Ferre na podium na akotondisa bato ya playback te, akotondisa bato bayembaka lisango. Est ce que écriture chinoise ye na soleil, est ce que bakosenga playback te? Donc toza, donc nga naosentir siko baœuvre, naotala siko fin eloko nini concert wana ekotika, mpo toza na droit ya vrai live ya écriture chinoise, toza na droit vrai live ya malange ya arrogant so ouragan bawetenti. Donc akoyemba 100% musique na ye. Et puis ntango akosenga mpo ake s'échanger, bamusicien nde bakotikala, nde bakotikala koyemba. Eza te keno akoki kos'échanger musicien mosusu bien invité atikali koyemba te. Eza soni. Ntango akoya bakombata, nga na osenga bino ke boboyikote stade sale wana te, botika abeta po tocompare live ya moninga na live ya moninga, nani aleki. Il faut qu'on saisisse une opportunité, parce que ntango oyo ata Nigérien, ata Guinéen, ata Malien so azoki koebeta na sala poto, ezalaka po atika te culture na bango te. Eza juste ozwi culture na bino na ndako, omemi yango na bachaîne, na bapodium international, pour prouver bango ke regardez comment nous on joue la musique chez nous, comment ça se fait. Botika, boza calme, bapresse mpo nini? Bato ya double tour bokosiko bino bokobalukela bino tukisi njoka, bokobalukela ye. Omoni makambo créé, correction oyo koya ekoleka na correction ya Stade de Martyr. Nayesaka bino ke Ferre azalaka boxer na musique, asalisaka musique baje te. Et puis bagaulois, sala wana bino na poto bonano ebele fort. Soki sala wana etondi te, parce que tolingi tozonga na babiloko oyo Fally asala te, eke bolobi kino eza 40 000 place, mais botie barideau te. Botondisa nano ka 9 000, 9 000. Soki botondisi, bagolanga na kotake bino. Donc ya baventure te, il faut 9 000 bayetonda mpe. Sikoyo tomoni cameraman azobanda na coin sur coin, abanda amata podium avant le botondisela ye, avant bosa sold out, amata avant ayembela bino musique, mpo il faut bopermettre ezwa temps koyemba, mpo Ferre mamuni ezalaka ndule mututu. Chaque Congolais azalaka contre Ferre Gola na bureau na ye, administration Ferre boye na boye, mais côté musique eza na président de la République ayebi ke master oyo ayembaka musique, na warrior ayebi ke jo oyo ayembaka ndule. Comprendre Fally, motu to azalaka ne d'accord par rapport à sa vision. Motu abi non, Fally c'est un visionnaire, mais opportunité via yeba kosimba yango te. Chante la musique à la congolaise. Towana posa te okoma lokola Rick Ross te, lokola Lil Wayne te. Lil Wayne ntango oyemba azo représente États-Unis na culture ya États-Unis, mais chez biso tokomomona lokola Lil Wayne na nzoto ya congolais, non? Tokomomona Rick Ross na nzoto ya congolais, eza ndeni? Non. Donc omona congolais moko boye akota na nzoto ya Lil Wayne, Lil Wayne ayemba di congolais. Boza calme, boza président nango mo comprendre, bokomobanga siko correction ekoya. Bino nde bolokaki yango ntango bokritikaki, boyebaki suite nango te. Bocomprendre que imagine moto arisque même jour oyo Léopard azobeta, eza même jour oyo Ferre azotia date mpe ezosala tour ya internet. Mais Fally avant kutu RDC kutu abetela, actualité kutu ezalaki makasi te, mais akomiki na kotia date, etambolaki wapi? Bondimaka Ferre te par rapport ako vous faites comment? Bosalaka ndenge nini? Double tour, double tour, toto et soleil qui se lève tôt. Et la personne oyo akozwa clé ya liboso, c'est Ferre Gola. Bapesi déjà clé na le 19. Normalement kutu bao installation esila le 18, donc te bapesa fungola déjà ya Ferre le 18. Abandi da balance nde makambo ne tout le 18 to le 19, esi abandi mpo abeta le 20. Mais Fally asali barecours ke s'il y a possibilité bapesa ye abeta le 30 mars. Bayebisi possibilité ya te, misa esi esili. Mais ah, est ce que komi baélectricien baosala misala na bango? Je vous dis des choses vraies, nakosi bino te. Boyokaka basango oyo bato pakati mpo ngeza bato nga kati, nakoki kodévoile, un journaliste adévoile source na ye te. Me na bato na nga kati oyo bapesi nga bainformation oyo bayesi nga, frère, à 100, bayesi nga mpena à 90%, toza sûr, tokoba kutu même à 100%. Mais yo moko mpo kozala badoute méthodique na yo, okosala mpe barecherche oyo biso toyebi. Biso toza bana, tokolia, me totalaka ndenge otravaillaka, ndenge ozalaka, ndenge oyo bavérité na yo, na ndenge okoki kobimisa pensée. Toyebi biso mobalo na façon mo boye, totikala maboko na yo, sala yango mpo alekisa mauvaise foi na motema mabe ya Fally. Je vous dis des choses vraies.